kati ya présence nzambe tika nkolo apambola biso nzambe ya makoki nyonso nzamba lola na pesi biso nyonso mbote par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth nkolo ya bomoi nkolo ya makoki nyonso nzambe oya permettre biso to pousa na lisusu epai na ye na butu na lelo epai tozali tika tobetela nzambe tata maboko makasi tika kolo apambola biso kolo apambola biso kolo apambola biso. Bien, mesdames les seigneurs, beaucoup limbisa biso mamuke pona mangonga otolekisi. Il y a eu une forte pluie à Kinshasa. Oyo tobandaki cause la stabilité à réseau pour et permettre biso to kwa kokota na kata lo sambo na biso abutuna lelo. Et pas yezami biso bien mesdames les seigneurs o gumba kaka motuna yo obandiko tonda nzambe obandiko pesa nzambe tata merci. Obandiko kumisa nzambe pona bolingo na ye na kata libuta na yo na kata nyonso oyo nzamba za kosala na kata libuta na yo na kata vina yo mobimba bandako tombola nzambe bandako pesa ye merci parce que azali nzambe malamu kolo ya makoki nyonso tika to sambela na kombo na Yesu Kristo Nazareth azali nzambe ya makoki nyonso. Éternel notre Dieu papa to ekokumisa kombo na yo tobandi kopambola yo mosantu poza nzambe ya bomoi mosusu lokola yo azate nkolo na biso. Éternel notre Dieu papa pambola mana yo na butu na lelo tombola mano parce que zali nzambe ya makoki nyonso nkolo na biso. Seigneur Dieu de gloire papa opesi biso makasi pe makoki ya kopusa na lisusu na kata présence na yo tika kombo na yo ekumisama kombo na yo epambolama. Merci Éternel notre Père pour la grâce na yo pe pona ngolu na yo monene nzambo saleli biso to ya kopusa na kata présence na yo nzambe kumisama na yo yawe pambolama na yo. Seigneur Dieu de gloire na kumisi kombo na yo Éternel notre Père yawe na pamboli kombo na yo yawe na netoli bonzambe na yo Seigneur Dieu de gloire na kati ya mabota na biso nani aza lokola yo Yesu nani asalaka bikamwa lokola yo nani apambolaka lokola yo nzamba makoki nyonso Éternel notre Père papa to tomboli kombo na yo to tondi yo mosanto a Israël pona nyonso nkolo za kosela biso bolingo pe bonzambe na yo Seigneur Dieu de gloire e umila na kata mabota na biso yawe nzamba makoki nyonso Éternel notre Père to pamboli kombo na yo to bandiko tombola yo mosanto a Israël to bandiko netola kombo na yo yawe kumisama na yo parce que zali nzambe ya bomoi mosusu lokola yo azate papa sepela na yo ko yamba biso na butuna lelo na kati ya ndako na yo na kata présence na yo ba papa ba mama bilenge basipe mibali nzambe na bikamwa to ekoluka kombo na yo to ekoluka bonzambe na yo na kata ba vina biso yawe kumisama na yo parce que za nzambe ya bomoi ozali nzambe malamu mosusu lokola yo azate nkolo na biso papa to pesio merci kumisama na yo pambola na yo nanyaza lokola yo nzamba makoki nyonso papa to pesio merci papa to tomboli kombo na yo ya mosanto a Israël to pusani na sia makolo na yo po mosusu lokola yo azate sepela na yo koyamba ba papa sepela koyamba ba maman sepela koyamba bilenge basi pe mibali na kata présence na yo na kombo na Yesu Kristo Nazareth azali nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur epa ezwamio obanda ko sambele pa ina nzambe banda ko mikaba ibisa nzambe tambusa biso na ngonga kitoko biso tozwi na kata présence na yo papa zala na biso yawe na nyonso tokoloba na kata esika oyo bolingo na yo bonzambe na yo tambusa biso gloire na yo Seigneur Dieu de gloire evanda na kata mitema na biso tosengi ngolu na yo Seigneur Dieu de gloire kozala partage na biso nangonga kitoko otolingi tolekisa suna kata présence ya nzambe banda komi kabe pa ina nzambe yebisa nzamba zala na yo nzamba mimoni sana kata libota na yo nzamba sopa ngolu na ye nzamba sopa bonzambe na kata mabota na biso qu'il se fasse voir qu'il fasse luire sa lumière na kata ba famille na biso dans tout ce qu'il veut faire na nyonso nzamba nyamonisa na katia mabota na biso banda ko sambele pai na nzambe. Alléluia Seigneur Dieu de gloire papa toye pai na yo nzambe na bikamwa ngonga kitoko yango biso toye Seigneur Dieu de gloire komitike pai na yo Seigneur zala na biso mimonisa na kata mabota na biso nzamba bikamwa Seigneur Dieu de gloire na manso tokoloba awa na nyonso tolinge to sala to sengi présence na yo kozala na biso to sengi bolingo pe bonzambe na yo kovanda na kata mitema na biso Seigneur monisa na yo grâce na yo Seigneur Dieu de gloire kotambola elongo na biso. Merci Éternel notre Père pour na nyonso nkolo saleli biso. Voilà le moment favorable biso to kabie pai na yo kolo zala na biso moni sama na yo nzambe ya bomoi mosusu lokola yo azate kolo ya makoki nyonso nzamba lola papa tu nous as donné la paix la grâce la bénignité et la fidélité afin que Père to vanda na se ya makolo na yo na kombo na Yesu Kristo Nazareth azali nzambe ya makoki nyonso nzamba lola papa to sambele pai na yo mosanto a Israël to pesho merci zwana yo lokumu parce que ozali nzambe ya bomoi papa ngonga kitoko biso tozwa ki na kata présence na yo ezalaki pona kokumisa yo pona kotombola yo pe pona kopambola yo au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth ozali nzambe ya makoki nyonso nzamba lola nde tobondeli biso banso lokola moto moko tolobi amen bala misato amen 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 betela nzambe tata maboko makasi kolo apambola biso kolo apambola biso kolo apambola biso. Nous acclamons tous notre Dieu, nous acclamons notre roi. Nzambe azwanae lokumu na butu na lelo na kati ya présence nae. Voilà bien-aimés dans les seigneurs, nous acclamons nous tous à notre Dieu. Tobeteli nzambe tata maboko makasi, kolo apambola biso,
Kolo amonisa bikamwa pe bonzambe nae na kati ya ba famille na biso. Je vous salue tous bien aimés dans les seigneurs na kati ba famille bisika bozwa mibino nzamba pambola bino. On venait de dire ici tout à l'heure que bolimbisa biso parce que tu es maître vraiment en retard parce que mbula ibanda ipenza ko bita makasi et to banda causer la réseau et vanda penza malamu mingi pona et permettre biso tokoka kokota na kati ya losambo ya butuna lelo nzamba pambola biso la force dans la faiblesse yangwana nde ezali losambo na biso otozali kosambela na yango butupe moi tango nyonso na kata présence nzambe kolo asali biso makoki ya kopusa na epai na ye na nzela ya mateya oyo bien aimé dans les seigneurs na philosophie ya mateya oyo tolingaki tote ya biso pe tolakisa biso lolenge nini yango oyo biso toza kozwa makasi ya kobunda bitumba ya molimo bien aimé dans les seigneurs bitumba oyo toza kobunda biso te mutu tobandiango non eza biso te mutu tobandiango ezali bitumba ya nzambe. Et tokoti bitumba oyo pourquoi parce que nzambe na makoki na ye lorsque keli moto lorsque keli biloko nyonso ya mokili asilisi akeli moto azali échantillon ya nzambe moto azali échantillon ya nzambe bongo bien aimé de les seigneurs le diable ne voulant pas voir moto a dominé moto a sala pe ba grande chose moto a kende pe mosika qu'est-ce qui se passe a commission moto lokola cible na ye ennemi na ye ya liboso oyo akobanda ko combattre mais to ko remarquer que na kati ya bitumba oyo bien aimé les seigneurs biso lokola bato ba être humain to ana makasité c'est ainsi que la Bible dit ceci l'esprit est bien disposé mais la chair est faible. Esprit ezali bien disposé parce que Dieu a disposé l'esprit. Dieu a disposé l'esprit pour na ba grand combat. Mais biso bato, nzoto na biso ezali faible. Pourquoi? Parce que nzoto na biso ezokoya tango nyonso na kata masumu. Nzoto na biso ezokoya tango nyonso na kata ba problème. Nzoto na biso ezokoya tango nyonso na kati ya ba posa nzoto. Ce qui fait que tozali ko kende ko rencontrer ba arme ya diable. Alors moyen to bundisa ye malamu na ba propre arme na ye ezate. Moyen to bundisa na ba propre arme na ye ezate. Pourquoi? Parce que ce sont les armes qu'il utilise. C'est ainsi que tu comprends que Yesu tango azako solo na ba ye kolé bisi bango ke komi tango ngai na kende. Mais na monaki Satan azali kokoya na likolo. Lokola ba éclair, lokola ba kake. Azali koya pona koya ko dominer mokili. Mais na kati na ngai biloko na ye ezate. Jésus parlait des articles où le diable a utilisé. Il parlait encore des ruses. Il parlait de deux choses. Il fallait tableau nanga ils allaient vraiment na banda kokoma pona bo mona. Le diable azali na biloko mi balé. O azali ko bundisa biso nango. Azana ruse maele ya mabe, na kata maele ya mabe tomoni makambo nyonso zali na kati, ba comportement ezana kati, makambo ibele zali na kati zali ruse, ba tentation tout ça là. Mais aussi, il a aussi des articles. Ba articles palpable oyo azali kobundisa biso nango ezali bisengwa mokili eza basi eza mibali kolia kolata ezali ba parure ezali biloko nyonso mituka bandaku biloko wana nyonso ezali biloko oyo ba article oyo diable simbi lokola ba arme na ye azali kobundisa biso nango toyebi lelo ezana bato ebele ba pengwa ba pasteur ebele tobi batu mingi ba koya akozi ya bandako akoza mituka tobi ke batu ebele ba vina bango ibeba likolo ya kabelo likolo ya pantalon batu ebele ba vina bango ibeba likolo ya kolia biloko na bango tobi mabale ebele kabwana likolo ya poulet mayo maman yo ka sangwa poulet mayo kanza ki peut-être ezali ce qui est loko nini yango ya danger de zakara soso balatisi yango kazaka ya mayonnaise maman a débordé na libala et baby pa kei à cause de poulet mayo to yoka babilo ko. C'est-à-dire que le diable est là pour récupérer les choses du monde. Il récupère et abandi ko bundisa biso nango. Et biso tant toza ko pota toza ko betana tout ça là azako sepela. Toyoka ba famille bele kabona cause ya ndako ya yaza na poto. Ya yaza na poto atongi ndako albi bona lobi kingandi azala responsable diable a comprendre wana pa fa koti na kata liduswana et akaboli bandeko abundisi bango tutanisi bango ekomi ya loba na katena leki na ye 2 ans 3 ans pona nini ba pesa kaka ba confier ki charge ya ko gérer mituka. Donc c'est à dire que ce sont deux choses où les diables azotala soki bonzambe ezate na kata biloko wana. Soki lo boko nzambe ezate na kata libotana. Soki lo boko nzambe ezate na kata matériel nakata biloko bozali nango. Bien aimé dans les seigneurs, sachez bien que vous tombez déjà caduc. Pourquoi? Parce que le diable en profite nakata biloko wana. Et la Bible dit ceci, ne donnez pas accès au diable. Yeso ki toti les fenêtres ya muke soka koti ya vimba kanakata ndako aleki na bakolo ndako e abandi ko panza ndako. Et to komona nakati na mukanda
na Jean chapitre 10, na verset 10, ma commune nzambe eza kolba na biso que le voleur ne vient que pour dérober, égorger et détruire, mais moi je suis venu pour que mes brebis aient la vie et la vie dans l'abondance. Donc tozo mona des deux côtés, motaza ko bundisa biso na côté motaza ko côté la biso. Nzambe za ko côté la biso pourquoi alingi te balonga biso. Mais de l'autre côté, on nous combat jours et nuits. Bien aimé dans les seigneurs, le l'autre côté verset de base ya maombi. Verset de base ya maombi pour en faire comprendre yo. Pourquoi Nzambe a mimi biso na kati ya matea oyo. Je venais là à quelques heures ko solo lana ndeko moko. Ndeko ngwaza à l'étranger atalaka alandaka a participaka na maombi te. Mais atalaka ndenge bandeko nae ba sambelaka. Non, ndenge nini bango batamsaka ba prière na bango ezalaka ba komba ko bengana kakaka et ba démon et ba ni tout ça na bi oui. Le diable change de stratégie. Nakata ba famille na biso bien aimé de le Seigneur, diable azali ko changer ba stratégie. Pourquoi? Tokomo na lelo na ba soubassement nini et pas ya azali ko vanda. Pona abanda ko traiter biso mabe pour que abanda ko bundisa biso. Tokomo na lelo na ba base nini oya vandelaka pona ko bebisa pe ko détruire ba famille oyo nyonso ezali ko pusana epaina na Nzambe. Tozu Bible na biso na mukanda na Ephésiens. Ephésiens chapitre 6, tokoza verset 12 kino na verset na yango 13. Ephésiens chapitre 6 verset 12 kino na verset na yango 13. Tozu Bible na yo na mukanda na Ephésiens chapitre na yango 6 verset 12 kino na verset 13. Je lis la Bible par le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ici, on nous parle de car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang. Contre la chair et le sang. Mais contre, premièrement, les dominations. 2. Les autorités. 3. Les princes de ces mondes de ténèbres. 3. Les esprits méchants dans les lieux célestes. Tala bisika bitumbana biso evandi. On nous cite des choses. Premièrement, les dominations. 2. Les autorités. 3. Les princes de ces mondes de ténèbres. 4. Les esprits méchants dans les lieux célestes. C'est-à-dire que nous combattons avec 4 sortes des esprits. Alors, pendant que nous avons développé ma théananga, qu'est-ce que j'ai écrit? J'ai dit que le combat du chrétien est dirigé contre les ruses ou les articles, les artifices que le diable, Satan, utilise. Satan est un ennemi vaincu, mais qui n'est pas encore hors circuit. Le diable qui nous combat jours et nuits dans nos familles, parce que nous sommes faibles, bien-aimés dans le Seigneur, Azali Moto Oyo, Azali déjà vaincu depuis la croix de Golgotha, mais il est encore actif aujourd'hui. Il n'est pas encore hors circuit. Il fonctionne. C'est ainsi que Tokoya ko comprendre. Azali Moto Azali ko se dissocier, ko se disloquer. Na kati ya bato, na kati ya biloko oyo ekosala en sorte que biso tokota na kati ya kumba. Alors, wapi oyo biso tozali ko puiser force na biso. Balobi na biso à la croix de Golgotha, le Sauveur a rencontré toutes les forces et la puissance de Satan. Il a vaincu le diable par la mort, il a rendu puissant, il a rendu impuissant. C'est lui qui, jugement, est tombé sur Satan et sur ses vassaux. Mais il n'est pas encore exécuté. Par là, nous allons répondre directement que le diable n'est pas encore exécuté. Oui, Jésus l'a vaincu sur la croix. Il a dépouillé les autorités. Il a dépouillé toutes les puissances, les autorités du diable. Mais la personne reste encore active. Pourquoi? Parce qu'il comprend que tout ça qu'on vivre na babisika ou gumba mela bokoko.
bato baza na bonganga, bato baza na biloko na baloketo na bango, bato baza na babiloko oyo eza ko continue toujours ko sala mabe. Nous trouvons dans les familles bato baza toujours na esprit akoya na banganga na kata libota. Bien mais dans le Seigneur, nous sommes allés faire une délivrance dans une famille. Papa zalaki na mosoli belé akufi atiki ba bien bongo bato bakei kotambola bakei timba nzangungu koluka ndenge nini papa na bango akufi koluka, c'est-à-dire que bato bazondi mate qu'il pourrait mort. Bien aimé dans le Seigneur, malgré ton argent tu peux tout acheter mais tu ne peux pas acheter la vie. Non, tu ne pourrais pas acheter la vie. La Bible dit ceci: l'homme a outi na poussière a kozonga pe na poussière. Mais la famille ne voulait pas accepter que papa na bango azongi na poussière. Babandi okende kotambola kuna pe banganga basakani na bango bapesi bango baputulu bapesi bango biloko songolo pakala. Et ce sont des choses oyo ezali kosuka na balabala te, et ça vient tout droit dans la famille. Et il y a na kati ya ndaku. Et voilà batu oyo bakende ke pa nganga te ba komi victime ya biloko bino bomemi na ndaku. Et ba manifestation ba esprit o ba banda ko bundisa ndaku, entre autres ba domination, ba prince de ce monde des ténèbres, ba biloko na nyonso et bandi ko tungisa ndaku, et bandi ko kita même na ba génération. Et ceux qui même dans la génération pour preuve, on comprend que lorsque biso to sambelaka, qu'est-ce que nous faisons? Tozali ko kotisa mabota na biso na kati ba prière biso to sala. Balinga te, ba sambela na biso te. Lorsque to sambela zabe, kota makambali bota nanga, na tangi komba ya nangai, ya kingandi, ye papa kingandi, mama kingandi, ya oza ko kotisa famille na kata bitumba, oza ko bunda. Oza ko libérer batu. Oza ko sala makambo oyo bato misuba ko sala te. Yoza ko impliquer famille na yo na kata bitumba ya molimo. Alors balobi na biso nini? Balobi na biso que Satan azana nous exécuter te. Dans les limites que Dieu lui a assignées, il est encore actif. Azana nous actif. Azana nous continue coopérer na kata ba famille na biso. Il opère na ba domaine ya mabala za coopérer, na ba domaine ya mabota za coopérer, na domaine ya misala il opère, na makambo nyonso za coopérer. Il opère. Il opère. Tozo mona misala na kata ba famille na biso. Dernièrement, je suis allé prier dans une famille. Oyo ndeko, papa na bango akufa. Atika mapango. Bongo famille wandi koyela mapango. Ndeko moko akoti na sama bele ba beta kena numbasu ya lokolo moko. Et simbite ke basalise simbi azongeli susu makambo na ye. Et ba beti susu ya lokolo mususu. Et kozwa tous les deux makolo ndeko akoti na sama bele. Ya yango na yebisaka yo. Tu ne peux pas combattre les combats spirituels avec kabwabwa na yo. Non, eko simbate. Onga nazalaka misu clair, onga nazalaka mama mapasa, onga yaya ekosimbate, bitumba ya molimo bunda yango na bonzambe, parce que nous tirons notre force et pas in nzambe. Si tu n'as pas la force, si tu ne connais pas Dieu, ne t'engage pas na kata bitumba na molimo. Ozokende ko bunda bitumba molimo, onga nazalaka mukuwa moko. Siko bango bazalaka na mikuwa combien? Bango bazalaka na mikuwa combien? Bible eza kotalisa biso banani toza ko bundana bango yo ka ba biso ke ba domination tozo bundana ba domination. C'est quoi les dominations? Ezali bato ba na pouvoir likolo ya bato na butu pe na moi. Bato batambusaka bato bakikolo bakana kata génération banda lelo ko banda na âge boiti na âge muta kofunga mazate ba dominer bino yango na yebisa ko tangu nyonso bien aimé de le Seigneur na kata prière gangaka naza molongi na ko dominer. Lorsque tozo ce que ko dominer ba génération ko dominer na butu ko dominer na moi ko boka na fierté loboko comme ta ko sa levier ya mutuka na ko dominer na te lobaka pena ke na ko dominer tango zo bango avec force bien aimé de le Seigneur et pas bazali bazobanga baby que non wana za molongi ako dominer pinza ya solo. Pourquoi? Parce que celui qui est en toi est plus grand que ma domination, est plus grand que ma prince de ce monde des ténèbres, est plus grand que tout le monde. Tant ce que papa déclaré aux autres déclaré le cola bon de la bébé n'a dominer, c'est quoi ça? Mais bango bazo bundisa biso yo ka bazo bundisa biso à part ba domination bazo bundisa biso na ba autorité. C'est qui les autorités? Les autorités, ce sont les ayants droit. Les ayants droit des familles. Les chefs coutumiers, les chefs des familles, et ceci, c'est là. Ce sont là qu'on appelle les autorités. Les gens qui ont un mot à dire, et la famille, c'est tait. Ceux qui bango balobi, Jésus avait l'autorité sur l'eau. Alobi, mon pépé, allez vendre kimia, et vendre kimia. Et ça, on va te belé le loba autorité, la famille va vendre ça au kimia. On va tellement na kopata pato na koluka mambo on vendre kimia dit la famille mutambo ngabimaraté. Nye, on vend kimia.
Oh, ndobando tepa tepa, oh, ya tonton mikolo, azoya, anya ya kotuna, e pa na biso ba ya kandenge nini ya tonton, vanana no kimioka pa ya tonton a sente kuna, ba ya tonton bele ba kwela ba problème, kaka pona famille na bino ba autorité ba telema mutako bala te awa, oh ya picha na bandai ko ya na ya, ba baloli makaniso ka pa komine ya soki ya nani kuna. Voilà, les autorités de la famille. Ils ont un mot à dire. Lorsque eux, ils disent et la chose reste intacte. Donc ce sont des gens qui incarner bango. Le diable vient incarner batunaka ta famille et a commis comme on est la batunaka talibala. A on a batunaka talibota, moutana droit kolobate, les autorités batelemi. Les autorités c'est qui? Eza bato yo soki bango balobi ke libala na yo eko salama na mpanga ipa na biso na kimbante ke batu tout na famille à laquelle elle est transport à kimbante ke cimetière kimbante ata bovanda na ma campagne bakwa ko balelo na kimbante ke les autorités de la famille. Et ce sont des gens oyoyo incarna force moko bo spirituelle o ba ko ba ko lata pona ba ko mate ba via bato ba na ko baby sa ba via bato. Balobi na biso sun tozo buna bana na ba prince de ces mondes de ténèbres. On parle du monde. L'obi toro continue maté à eux. On va faire vraiment des croquis, on va faire des dessins pour te montrer point par point comment ça se passe. Ici, on nous parle des princes de ces mondes de ténèbres. Lorsqu'on parle de ces mondes de ténèbres, ce n'est pas le monde local, tout le monde a globe terrestre, on a Afrique, Asie, Océanie, mer Méditerranée. Non. Ezali monde local, groupe, local, bisika, ba vandi, c'est un monde. C'est tout un monde. Parce que devant moi, il y a un téléphone, mais derrière ce téléphone, il y a des familles, il y a des responsables, il y a des papas, il y a des mamans. Oh, bah, vandi bango nyonso ensemble, bazali kolanda maombi, bah, pesi sérieux na bango nyonso. Il y a des gens, oh, maombi, comment culte, comment vraiment messe na bango. Donc, il n'y a pas de vie sans maombi. Donc, c'est déjà un monde que nous avons déjà créé. Et, na katia mondana, il y a des princes qui règnent. Il y a des princes qui règnent. Même ici, nous avons celui qu'on appelle le prince, qui s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. Le prince de la paix. Le prince de gloire, il règne dans Maombi. Oh, tika le prince de paix va régner dans Katanda Kunayo. Oh, j'en profite en ce moment pour déclarer pour toi que le prince de paix règne dans ta maison, que le prince de paix vit dans ta maison, que le prince de paix a sa charge anda Kunayo, que le prince de paix a s'installé dans Katanda Kunayo. Ceux qui bango bazo régner dans le monde de ténèbres, mais lui Jésus règne dans le monde d'éclairage, dans le monde de lumière. Tika, c'est lui qu'on appelle le prince des lumières, a éclairé Nakunayo, a éclairé famille nayo, a éclairé santé nayo. Bisika molili zalaki, le prince de paix a kotisa kimia. Oh Jésus, c'est lui qu'on appelle Emmanuel, le prince de paix, le prince des bonheurs. Abano kotsa bolingo bon nzambe, bo lamuna na katalibota nayo, et que vous sentez que nous avons la présence du prince de paix na katalibota na biso. Ceux qui bango bazo régner na butu, ceux qui bango ba simba kisi, oh yaya, biso to simba lo sambo, papa simba lo sambo nde mopanga, lo sambo futaka. Lo sambo futaka maman, ne néglige pas la prière. Laisse-moi te dire que malgré tout, moi Emmanuel, je prierai. Malgré tout ce qui se passe dans ma famille, je prierai. Malgré tout ce qui se passe dans ma maison, je prierai. La Bible déclare ceci: qui nous séparera de l'amour du Christ? Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, toujours bundana ba prince de ce monde de ténèbres et toujours bunda pena ba esprit méchant. Toujours bundana ba esprit méchant. Lobby makamo se refongola ngo point par point. Toko sela ngo pena mateya mobima avec des versets à la puis pour nous compter avec qui et comment tu dois combattre. Yaya to continue gola virage. To continue virage moko ya mabe o sengel to telema to semble. Pourquoi? Parce que le diable, il a déjà été vaincu, mais il est actif dans kata famille na biso, na kata misala na biso, na kata banzela na biso, et nous les vivons, nous le sentons que makamo na vivre za combat. Makambo na vivre za vraiment bitumba. Otali o mitali o moko, otali le kinayo identique, même combat, même mode d'opération, mais va changer encore moins forme. Ce sont les esprits méchants au bazako vivre na biso. Maintenant nzambati ki bisote. Nzambati ki bisote. Voilà maintenant par où nous trouvons la force. Alléluia. Betana nous tenons bisque le bas que je suis fort.
Le bas, je suis fort. Beta tolo na yo, le bas, je suis fort en Jésus. Le bas, je suis fort en Jésus. Tanga kombo na yo, le banga Emmanuel, je suis fort en Jésus. Le banga Lucienne, je suis forte en Jésus. Le banga Nadège, je suis forte en Jésus. Le banga Bennett Grâce, je suis forte en Jésus. Le banga Chantal Aoundou, je suis forte en Jésus. Oh, le banga Mimi Pépé, je suis forte en Jésus. Le banga Mimi Cécile, je suis forte en Jésus. Beta tolo na yo, le banga Jacques Pépé, je suis forte en Jésus. Je suis fort en Jésus. Le bangaï, alléluia. Le bangaï Franck, je suis fort en Jésus. Beta tolonayo papa. Le bangaï Dieu merci, je suis fort en Jésus. Bandako bangaï Gracia Mbanza, je suis fort en Jésus. Oza makasi yaya, oza makasi yebisanzambe, ngai nansi bekila naza makasi. Le bangaï alléluia nansi kaseka naza makasi. Makasi nanga na prizango na kati na Yesu. Makasi nanga na prizango na kati ya Jésus. Le bangaï Judith elu Saoulou, naza makasi en Jésus. Ata famille babundisi nga, bakolo ngangate parce que Yesu akomisanga moto makasi. Le bangai Kenaya naza makasi, Yesu akomisanga makasi. Le bangai Ousmane Mbula, je suis fort même na kata famille abondoki, même na kata famille ba problème, je suis fort parce que nzamba komisanga makasi à cause de l'œuvre de la croix, à cause de l'œuvre de la croix que l'Éternel a salomoto makasi. Oh yaya nzamba salomoto makasi na kata famille bato bala kate nzamba bali sayo, na kata famille bato bota kate nzamba boti sayo, na kata famille bato bonga kate nzamba tombola yo. Tu sortiras de cette famille la tête haute. Je le déclare au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Oh nazo déclaré ponayo na kata libote bato bazo melama, bato bazo chola, bato bazo kufa, bato bazo melamai. Mais toi au nom de Jésus-Christ, tu sortiras la tête haute. Tu sortiras la tête haute. Aïe aïe aïe. Oh le banda le bas. Ngai Sonia Aliki, je sortirai la tête haute. Le bangai Veli Chapou, je sortirai la tête haute. Le bangai Bobetero Mbola, je sortirai la tête haute. Le banako Bima Motoli Kolo, Bakolo Ngangaite, Naza Molongi, Nako dominé, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Zamba Pambulayo, Zamba Pambulayo, Betela Zambe Mabuko Makasi, Betela Zambe Mabuko Makasi, Kola Pambulayo. Bien-aimés dans le Seigneur, voilà d'où vient notre force. D'où vient notre force? Tozu verset 13. La Bible a dit ceci. C'est pourquoi prenez toutes les armes de Dieu. Alléluia. Bien-aimés dans le Seigneur, nous ne combattons pas selon la chair et le sang. C'est un combat spirituel. Apprêtez-vous à entrer dans un combat spirituel. Et dans ces combats, Dieu nous donne les armes. Afin pourquoi? Le pourquoi. Afin de pouvoir résister dans les mauvais jours et tenir ferme après avoir tout surmonté. Bien-aimés dans le Seigneur, Dieu nous donne les armes. Dieu nous donne la prière comme la première arme. On nous dit dans la Bible, la prière de la foi sauvera le malade. Il y a autant de films de Winchester, autant de films américains, bazo kende ko sauver batu. Na minduki na bango, bazo kena kaba vietnamien, bazo le kase c'est mabele, bakota na mai mabe, babi mana matiti mabe, avec les armes qui sont autres que oh ba vietnamien bazanango. Ne combat pas le combat de la famille avec abilo kwa libota. Papa, je t'en supplie. Kobunda bitumba libota te, na bilo kwa libota. David balati sa bilamba ya Saoul. Alongola ngo pourquoi? Parce que a mesana kinango te. Ya ba mesana kana bilo kwa libota te. Ba mesana kana kindo ka famille te. Ba mesana kana makama famille te. Yo zui bote na yo ya famille. Lokwa bolanda mama na bino na pembe, bolanda papa na bino na mbebo ya Nike, bolanda ba ya na bino na kitoko. Yo no zo bunda bitumbo zo denda ya bitumba molimo ba denda kate. So ko vanda mabele vanda. So ko la na se lala chatolo na se banda ko le pa na nzambe nkolo. Bote yango mais la loi de la famille m'écarte dans certaines choses. Les esprits de famille zako escartenga malgré longa feti. Ceux qui n'a bimé bataille pena oza pena feti ya mariage à mon président, mais otala boy fiancé nkatu. Pourquoi? Parce que famille ba boya ba pekisa, les autorités de la famille ba telema. Yo zana okobota tata osangisi bana 4 na ndaku, mais baba na ba bimia ba papa 5. Donc c'est ça la loi de la famille. Ba autorité ba telema ba pekisa ba tuba kende ba pekisa ba tuba sala ba grande chose ba pekisa ba tuba fongwama. Pourquoi? Parce que les princes de ce monde des ténèbres telema na katamabota. Mais la Bible me dit ceci, bien aimé de le Seigneur.
Prenez toutes les armes de Dieu afin de pouvoir tenir contre les ruses du diable dans les mauvais jours. Il y a un sur le mauvais jour, un jour na vie ekoya. Ekoya, eko ratete ekoya. Mais eya écoute on a kata bonzambe. Oh ya, le jour du malheur eya écoute molongi. Écoute na kata présence en Nzambe. Le jour du malheur eya écoute na katia na présence en Nzambe. Le jour du malheur eya écoute na sena makolo na Nzambe. Écoute na kimbuta te. Écoute na dancing club te. Écoute on a boîte de nuit te. Écoute na koto écoute maman moziki te o koto baninga ba osambela yona kaye na otala mulai lokola registre d'appel ya bato bakota lola oke ko lokota ba nyongo ali kelemba oke ko lokota ba mbongo ya le diable ko surprendre yo na ba mbongo ali kelemba et pas ko bungela okoyeba te tika makambo ali kelemba lukana no Nzambe baninga bazoluka Nzambe yo tala yo na kaya mulai oke ko lokota ba kaya nyoko lokota ba nyongo yo anoke ko luka soki nini bien mais Seigneur lukana no Nzambe Nzambe ba luka kaye papa Nzambe ba lukaka ye kota na mabondeli oyeba nini yango zoleka na kata famille na yo ero baninga bazo sambela yo zo komaka ba message kuna nani akolia mutali boso nani akolia mutami bale ngam na kolia mutami sato ngana okota mitumi bale mitumi sato ya bimata mitu 5 okosala nango eloko te pendant que loi ya famille zali kombe ba leka ba simba ba 100 000 ba 200 000 ba 300 000 basala nango eloko te pourquoi parce que bitumba ya famille zalaki ya bitumba famille ekiko imposer na pauvreté pendant que oza mutu mobo koti loboko na poche misi 200 000 au koti loboko na poche misi 300 000 mais oza pauvre oza malheureux pourquoi parce que les princes de ce monde des ténèbres ba telema na kata liboto mutata zio tant de millions okosa nango eloko te oyeka kuna chamu pepe président mama président prezo esili tango esili kamba mozongi mutu nazaki na mbongo mo ifana sala ngo eloko boyeza lisusu te si ekei lobby tant on a kozwa lobby en tout cas na ko benga ba maçon ya ozwango karaboy tanga ozozwango appel ya liboso masa ya ndenge nini biso to place be pechana zawa pechano luka kana zalia ibisi ke lelo bo kufa na ye ya okokufa po kei mbongo wana pe kaka ba masa no ba damango wana na pechana pa damango yo po kufi ala tamboli na ipa kei o moni lisusu te ya telema Nzambe baluka kai Nzambe baluka kaye bitumba ya ba famille telemeli biso bitumba ya ba famille telemeli biso e Nzambe azana posa ngai na yo tokota na katalo sambo bien aimé le Seigneur makambo na lobi peut-être za makambo esekisio bisi yozali esekisio menga na ngada date s'il te plaît mais nazo teyo makambo zo likana kata ba famille na oteyo makambo ezo lekana kata mabota na biso tuzomona ke vie wana obite viana zana ba kester zana ba nani yem tabanda ko simba papa wemba yem tabanda ko sala boye mais le tala ndenge via tikala via komi recevoir kinga zani zando seko maf wenza 6 via koma ko belela mais so zo tala ba photo na bato boso ba kenda poto ba chaka pantalon awa bato boso ba lala kana ba terrasse bato boso ba buka ka ba banque vie wana mais à cause bitumba famille et imposer na vie moko bolelo via akoma recevoir non seulement ya mutuka mais recevoir ya moto gizi oui moto gizi o ya 3 pine bavanda koto 3 koto 3 6 bo tout anti makolo lokola bato ba kende guerre ne via akoma recevoir eloko wana ye wana sa dembeli na sima lokola film Charlot wenza 6 c'est comment wana ndoka via bana okende ba poto ya kala ba vi ba kenda ba poto ba zonga ba payer ba plan mais pourquoi parce que le quoi bitumba moko ba famille zali et memie na chemin moko boye et que tiki kuna be ba damelar tout via comme recevoir ya Nzambe ba lukakai ba mama ebele ba sala ba commerce a minene ba lomé ba nini batika eloko elembo batika la nango e ka ba lunette a minene ya noir so mona tie linette mona mona linette na somba kango na lomé na somba kango cher série wana somba kango na ba franc belge ma bomba ngo tilelo bitumba famille longolo na niveau lomé e bando memondi la loufo bando ke somba ba kuka o somba ba lulu o komo somba ba pampers so zo kutekela ba petio ba tekaka na ba wenzi wana ba kingasani tout ça ba pampers yango ba pampers yango faut pas que longo na niveau pampers c'est comme so bandi ko teka pena kwanga ezo pena kwanga pena ba sombi pena kwanga ba ke ba saleli kwanga bandu ke etika na ba wenze yuzo landela ba mive kwanga 500 mais ba peso yango na ba 350 yuzo landela ba 150 likolo tala biska bitumba famille zo memaka bato ya toza obligé faut to luka Nzambe nous ne combattons pas selon la chair et le sang
Lobito sambela, loto sambela ka préliminaire. Mais demain, bien le Seigneur, attendez-vous, nous allons prier. Tiko bete la nzambe tata maboko makasi, nzamba pambola yo, nzamba pambola yo, nzamba pambola yo. Merci bien de le Seigneur, nzambe azala na biso. Bete la nzambe tata maboko makasi pa ezwamio, kolo nangai a pambola biso, kolo a pambola biso. Merci bien de le Seigneur, tika bolingo pe bo nzambe na ye etonda na kata mabota na biso. Banda ko tombo na nzambe, banda ko tonda ye na kata libota na yo. Pesa nzambe tata merci na makambo nyonso nzamba te biso na butu na lelo, na kombo na Jésus Christ en Nazareth. Éternel notre Dieu, papa, nabandi kotonda kombo na yo, nabandi kopesa yo merci. Ozali nzambe ya makokinyo son nzamba lola. Papa tomba mana yo, yawe Seigneur Dieu de gloire, nangonga kitoko papa yo pesi biso. Yawe nabandi kotombo la bon nzambe na yo Seigneur Dieu de gloire. Merci parce que nzambe a bomoy. Mosusu lokola yo azate, yonde nzamba makokinyo son nzamba lola. Papa tobandi kotombo la kombo na yo. Tobandi kotombo la bon nzambe na kata mabota na biso. Nanya za lokola yo mo santo a Israël. Nanya za lokola yo nzamba makokinyo sho. Papa nabandi kotombo la kombo na yo Seigneur. Papa nabandi kopambo la bon nzambe na yo. Merci éternel notre Dieu Adonai. Mon côté aza lokola yo Yesu, mokote asalaka bikamwa lokola yo, mokote apambolaka lokola yo mo santu, nana aza lokola yo nzambe ya bomoy. Na kumisi kombo na yo nzambe papa na pamboli bon nzambe na kata mitema na biso na kata ba vina biso éternel notre Dieu na bandi ko kumisa kombo na yo nazo pambola yo nzamba bikama parce que pesa ngai makoki pe makasa ko bunda na kata bitumba molimo nzambe papa makasi na zuka ke uti pai na yo Yesu oh Jésus ya banda ko tombola nzambe na yo tombola nzambe yese papa makasi na zuka pai na yo yondo pesa kama makasi yondo pesa kama makasi nana pesa kama makasi lokola yo azati pa kotika la kozala te voilà la raison pour laquelle Seigneur Dieu de gloire ya na ngonga mikito to pusani na yo to ekoluka kombo na yo mo santo a Israël nanya za lokola yo nzambe nanya sala kabikama lokola yo papa yo bongwani te Seigneur Dieu de gloire yawe na tomboli kombo na yo na butwa lelo Seigneur Dieu de gloire na katalibota na ngai bitumbeza na katalibota nanga ba problème eza yango na papa na ekoluka kombo na yo na ekoluka bonzambe na yo yabanda ko sambele pai na nzambe bisa nzambe Seigneur Dieu de gloire yawe pesanga makoki pesanga makasi na kataliboto nzambe Seigneur Dieu de gloire bando longisa ngai yebisa nzamba longisa yo nzamba longisa yo nzamba longisa yo banda ko prier pa na nzambe bisa Seigneur Dieu de gloire papa longisa ngai nzambe longisa ngai ngamoko na kokite na kata bitumba molimo ngamoko na kokite papa ngamoko na kokite na eko senga makasi ko te pai na yo bando sambele pai na nzambe ya bando prier pa na nzambe beta maboko na yo so côté les telema banda kotambola na kata chambre na yo na kata salon na yo yebisa nzambe pesanga makasi na kata bitumba famille na kata bitumbo yo nzamba bikamwa Nabaniko sambele pai na yo Seigneur Dieu de gloire Yahweh tomba mana yo papa na pusani pai na yo Seigneur Dieu Yahweh pesanga makasi Yahweh pesanga makasi naza faible liboso ba autorité à famille naza faible liboso nzambe papa et ba domination naza faible Seigneur Dieu doit likole ba prince de ce monde des ténèbres naza faible likole ba esprit méchant naza faible nzambe liboso na bango naza faible liboso mikano bakanga na famille naza faible liboso ba loi ba tchana kata libota naza faible liboso ba loi ba premier né naza faible liboso ba loi ba cadet nazal faible liboso makambo zo koleka na kata libota nzambe batia loi na kata famille pona ba jeune batia loi pona ba jeune fille pona ba jeune garçon batia loi pona ba papa pona ba maman chaque étape ya vie chaque génération ezana ba problème nango nzambe natali libota na ngai natali na kati ya famille na moni molili eza ko régner oh nzamba makoki nyonso éternel notre Dieu papa pesanga makoki pesanga makasi nzambe Ngamoko na kokate il arrive de fois nzambe papa nazo lala papa nazo kanisa butu mobimba papa makanise zo yanga na koma na niveau ko tanga batol papa na lala kali susute mais nzo kande nazana moto makasi la Bible dit ceci bien mes seigneurs je puis tout par celui qui me fortifie banda soko ye kamela nzambe bisa nzambe na ye kamelio moto makasi na ngai na tie appui na nge pa na yo yonde appui na ngai yonde appui na nga na kata komba bando sambele pa na nzambe beta maboko na yo bando bisa nzambe yonde appui nanga oh nzambe papa na pusane pai na yo yonde appui nanga na ye kamelio na kata bitumbe papa na ye kameli motote na ye kameli mayele la famille te ezana batebele bazo bunda bitumba ya libota ya bache mayele na bango na kata ba diplôme bache mayele bango na kata ba visa bache mayele na bango na kata mituka na kata ba bien matériel bazana ngo menga na chelike pa na yo bando pile pa na nzambe yebisa nzambe papa na chelike ange pa na yo na bandiko ye kamela yo nzambe na bandiko talela kaka yo
Mon santo a Israël, papa na ina sama kolona yo, ya banda ko sambele pa ina zambe, yebisa papa makasi eza kabobele pa ina yo, yondo pesa kamakasi, o nzambe pesa nganguya, yawe pesa nganguya, na banda ko renye, yawe pesa nganguya, na banda ko renye, par le nom de Jésus, papa longi sanga, longi sanga nzambe la bomoy, longi sanga Seigneur Dieu de gloire, et papa na sambele pa ina yo nzambe, Gisanga nzambe na mona yo yebisa nzambe na ngina mona yo yebisa papa na ngina mona yo nakata bitumba famille je veux te voir Jésus na ngina mona yo Yesu Masia banda ko nzambe papa na ngina mona yo papa kota na yo intervient dans ces combats senga intervention nzambe bando senga intervention nzambe yebisa Seigneur Dieu intervient dans le combat de ma famille intervient Jésus yebisa nzambe banda ko intervenir nzamba intervenir na bitumba famille na yo nzamba intervenir yebisa nzambe intervient papa yawe telema na yo Seigneur Dieu yawe telema nakata libota na ngai bando telema yebisa nzamba telema nakata bitumba libota na yo nzamba telema nakata famille na yo yebisa papa je veux te voir Jésus na ngina mona yo nzamba bikamwa papa nakata libota na biso na mona yo zambe na bomoy na mona yo kolo banda ko bisa nzambe na lingi na mona yo Yesu Masia Nazareth. Alléluia. Jésus Christ de Nazareth Seigneur, Jésus Christ de Nazareth Dieu nakata liboto Yesu Masia. Oh namo na yo Yesu namo na yo ngai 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 na simba yo Yesu na simba yo ngai na simba yo Yesu na simba yo ngai na landa yo Yesu nalanda yo ngai nalanda yo Yesu nalanda yo yebise makasi yote pana yo makasi za ya Yesu haleluya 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 elongeza ya Yesu haleluya elongeza ya Yesu haleluya yemba na makasi nangaite nanguya nangaite elongeza ya Yesu haleluya yemba na makasi nangaite nanguya nangaite elongeza ya Yesu haleluya bitumbeza ya Yesu haleluya bitumbeza ya Yesu haleluya bikamweza ya Yesu haleluya bikamweza ya Yesu haleluya yemba na makasi nanguya nangaite elongeza ya Yesu
Alléluia. Banda koyebisa Nzambe elonge utaka bobele pai na yo na kata famille bitumba yonde longisanga yonde makasi nanga yonde nyonso ponanga banda kosambele pa na Nzambe beta maboko na yo papa beta maboko no mama banda ko prier banda ko prier banda ko prier banda ko prier beta maboko ndeko nanga bando sambele pa na Nzambe bando sambele pa na Nzambe lobankolo yonde makasi nanga yonde papa nanga yonde nyonso ponanga elikia motema eza kaka yo ya prier ya prier ya prier ya prier epa na Nzambe bando sambela bando sambela bando sambela bando yebisa Nzambe Seigneur Dieu na kotika te ba prince de ces mondes des ténèbres bazo kanga libota nanga pesanga minduki na yo pesanga makasi na yo pesanga munduki na yo po Nzambe na bikamwa na banda kotambola elongo na yo na banda kotambola elongo na yo na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu ya prier ya prier ya prier papa prier beta maboko na yo bando tambola na kata ndaku na yo yebisa Nzambe papa telema lelo Nzambe telema lelo Nzambe telema lelo Nzamba longisa yo Nzamba longisa yo Nzamba longisa yo papa Nzamba longisa yo mama Nzamba longisa yo Nzamba balongisa yo loba ataba finginga ataba tonginga ataba cholinga Nzamba kotika ngate Nzamba kotika ngate Nzamba kotika ngate yonde makasi nanga elombe ya bitumba nanga ezali kaka yo Yesu atanga na zamoke na yebi yo zamonene Nzambe ezana bitumba mokote oba koki kolonga yo balonga kayote yonde makasi nanga longelanga bitumbo yo eraba shenda baba longelanga bitumbo yo Nzambe ngamoko na koko kate Seigneur viens Jésus viens Adonai lève-toi papa yebisa Nzamba telema Nzamba zwa décision pour la vie na yo Nzamba zwa décision aya ko intervenir na kata bitumba famille na yo aya ko intervenir na kata vie na yo aya ko intervenir na kata misala na yo yebise papa intervient yawe telema na kata bitumba nanga yawe telema na yo lelo to pusane pai na yo na kombo na Yesu Masia Nazareth Nzamba makoki nyonso Nzamba lula papa telemi na kata mabota na biso na kombo na Yesu Kristo wa Nazareth oyo azali Nzamba bikamwa au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Betela Nzambe no maboko makasi betela maboko makasi epa ozolanda biso papa bien-aimé dans le Seigneur partout ozolanda biso ezala ozolanda biso na groupe moko ya partage to ba bengisi o kaka lelo okoti maombi kaka lelo ezala osambo ya ba famille ya eza bonganga te ezala osambo ya ba famille je te conjure par le nom de Jésus-Christ bien-aimé telema osambela pona famille na yo bisike ezali ya beta tolo na yo loba je suis fort. Beta tolonayo, loba je suis fort en Jésus. Lobangai Chantal Aoundou, je suis forte en Jésus. Lobangai Vanessa Poanga, je suis forte en Jésus. Lobangai Sandra Loabeya, je suis forte en Jésus. Lobangai Amadji Priska, je suis forte en Jésus. Lobana koma moto makasi pona yo Nzambe na koma bando beta tolonayo, bando sambela, bando tambola na katanda kuno beta ka tolonayo beke Nzambe. Bitumba famille ko sa ngelo kote, na koma moto makasi pona yo, na koma moto makasi pona yo. Banda ko sambele pa na Nzambe, banda ko sambele pa na Nzambe. Na kombo na Yesu Kristo na Nazareth. Banda koyebisa Nzambe papa na koma muta makasi je suis forte en Jésus ataba lakisi ngai ba bitumba couleur nyonso na kobanga te na kolala na mabele te na kokwea te Nzamba bikamwa je suis forte en Jésus je suis fort en Jésus je suis fort en Jésus le bana koma muta makasi epai na yo a cause alionu na ngomba Golgotha o pesanga makasi o dépouilla Satana na force na ye o dépouilla ye na makoki na ye akomaka kobangisa biso na kata famille beta maboko na ya banda ko sambela pa na Nzambe banda ko sambela beta maboko na yo lobanga ya Anita Kembi je suis forte en Jésus bando beta maboko na bando loba ngalobanga ilitani ntilulu je suis forte en Jésus banda ko sambela tambola na katanda kuna yo bando tambola ozo loba ozo saka ya kovanda kate Daniel na kata prison ya bankosi abandaki ko tambola za ko lobe pa na Nzambe yo pe banda ko tambola loba Nzambe na za
fort ata basangani ebele ata babwakelanga mbasu ekozwanga te parce que je suis fort ata babwakelanga maladi ya mutu ekozwanga te parce que je suis fort. Papa sambela mama sambela lelo eza ya yo zamba makoki nyonso kola telema na kata bomoi na yo loba ngai beloti zambe telema na kata santé na ngai naza muta makasi naza muta maladi te naza muta ba tension te naza muta ba AVC te banda ko décaler na kata vi na yo banda ko sambele pa na nzambe loba ngai kati na telemi loba ngai Sandra Loabeya na telemi loba banda ko tanga kombo na yo papa tanga kombo na yo mama na ngai kolemba te mama tete mawanga mama Janine kolemba te banda ko sambele pa na nzambe bando tanga kombo na yo Loba, non, je ne suis pas maladif, je suis en bonne santé. Bien aimé dans le Seigneur, ba autorité à famille ba qui ko inculquer maladie moko, ba qui ko tiawe loko moko na kati na yo pour ko boujaka te, pour ko kendake pa moko te parce que ba yebi ke yondo zali mutu ya famille. Loba que je ne suis pas malade, je ne suis pas mourant au nom de Jésus, Loba ngai Épiphanie, je ne suis pas malade, je n'ai pas de problème. Loba ngai Louise Nkongolo, je ne suis pas malade au nom de Jésus. Et loko moko te ya bango eko kanga vinanga eloko moko te ya bango eko vanda na kata bomo inangai nzambe telema na yo lelo na kata bomo inangai Seigneur na bandi ko sambeli pa na yo mo santo a Israël nani azalo kola yo Seigneur yawe telema na yo na kata vinangai obazo kana ko sala ngai eko simbate pamba te nzambe na biso a telemi lelo au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth oyazali nzambalola nzamba makoki nyonso au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ya esko banda ko sambele pa ina nzambe. Tosukisa lo sambo na biso awa. Tosukisa awa yoka. La Bible dit ceci. Ils ont médité à nous faire du mal, mais l'Éternel l'a changé en bien. Alléluia. Basai ba yoka na ki basala yo mabe. Nakata libota ba vandi. Bazobeta masolo, bazobeta ba calcul etozila 2024 oyo akotala tokotala ye akokende wapi tokotala ye akosala nini derrière kutu mobali wana soka mekiko ya tokochanger motema yaya okobando sambele pa na nzambe loba vous avez médité à nous faire du mal. Mais moi, Emmanuel, Nzambe nanga lobi, il a changé en bien. Bana ko sambe pa na Nzambe loba calcul na bino, ils a changé. Kufa na bino, ils a changé en vie. Loba nyonso ya bino bosalaki, ils a changé. Ba mpiaka, ba maladie, bokanse ko inculquer biso, ils a changé. Bokanse ko latisa biso, ils a changé. Ils a changé en bien. Ils a changé en bien. Ils a changé en bien. Yaya prier pas dans Zambé. Priez pas dans Zambé. Loba ils a changé. Oh nyoso maba kanta ko sala biso. Ils a changé. Oh nyoso maba kanta ko lobela biso. Ils a changé en bien. Ils a changé en bien. Pambate ko le soit télémi. Il a changé. Beta maboko na yo. Loba nzamba changé. Nzamba changeango a bien. Bando sambila. Loba na kata vina ngai Monica Emmanuel. Nzambe a changé. Nzambe a changé. Loba na kata bomo inanga Roger Vuni. Nzambe a changé ba donné, a changé mikanda, a changé bandila. Banda ko sambele pa na Nzambe. Loba na vina ngai Rachel. Nzambe a changé. Banda ko sambele pa na Nzambe. Banda ko ebisa Nzambe. Oh na kata bomo inangai. Oh Solange Luau. Nzambe a changé. Il a changé en bien. Bitumba ya famille. Na buto lelo. Bakana iko salanga mabe. Loba ngai Sandrine Poutou. Nzambe ba kanta iko salanga mabe bakanta ko changer mikanda nanga bakanta ko sala ngai mabe nzambe mais o changer ngo na bien na kata bomo ya Rita da Silva o changer na kata bomo ya Archimede o changer na kata bomo ya Trichalemba o changer tu as changé en bien tout ce que le diable abana ko kanisa ko sala mabe na kata bomo na biso par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth o yazali nzamba makoki nyonso nzambalo la bien-aimé de le Seigneur. Bando tonda nzambe na yo, bando tonda nzambe pona bolingo na ye, pona bonzambe na ye, nakata nyonso nzamba saleli biso, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia, Jésus-Christ de Nazareth est Dieu. Jésus-Christ de Nazareth est Seigneur. Il est celui qui vit à jamais nakata bomo na biso. Nzamba makoki nyonso papa na bandi ko tombola kombo na yo. Pona bolingo pe bonzambe na yo Seigneur, nakata mabota na biso. Mosusu lokola yo azate, papa tombama na yo mo santu, papa kumisama na yo mo santu a Israël. Mokote azalo kolayo, mokote asala kaba grande chose le kolayo. Voilà éternel notre Père, papa ngonga kitoko biso tozwaki. Dans ta présence c'est Jésus. Ya to ki ko luka kombo na yo,
toye ko tombola bonzambe na yo nakata mabota na biso nakata bavina biso kombo no epambolama kombo no etombolama. Merci Adonai, merci notre Dieu pona kombo na yo nde to tomboli kombo na yo papa to kabibu tu na biso lelo epai na yo bomba pe batela biso. David alobi na biso je me couche et je m'endors en paix car l'Éternel assure la sécurité de ma maison. Nzambe assurer ba sécurité bandako na biso ya na sambele epai na yo na butu na lelo, pas de sortie pas d'entrée nakata bandako na biso au nom puissant de Jésus. Que le Saint-Esprit s'élève, que l'Esprit de Dieu s'élève nakata ba vina biso afin qu'un Nzambe oko kisaba grande chose par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Wazali Nzamba lola Nzamba makoki nyonso de to sambeli biso banso lokola moto moko tolobi amen balami sato. Amen. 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 Robi Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Nanyo tombola skolo boko na mobali. Tombola loboko na mobali pa ezwamio. Landanga na kata lo sambo oyo loba kolo Yesu. Landanga vraiment loba kolo Yesu. Nga Emmanuel tanga kombo na yo, tanga komba famille na yo, nga Emmanuel kisema. Na komi moto makasi. Pambate na bitumboyo. Nzamba kotiango. Apesi nga ibibundeli. Apesi nga makasi. Ya kubunda bitumboyo. Na yebike na zanga imokote. Menzamba zolongi sanga. Yango na gangi makasi na zamolongi. Na zamolongi. Na zamolongi. Na kodomine. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Amen. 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 Betela nzambe tata maboko makasi. Betela nzambe tata maboko makasi. Kolo apambola biso, kolo apambola biso, kolo apambola biso. Merci bien-aimé de le Seigneur, que mon Dieu vous bénisse. Nzamba lola, nzamba makoki nyonso apambola biso. Merci na ba papa, merci na ba maman, merci na ba ndeko nyonso osambeli na biso biske ezwami bino, kolo apambola bino, kolo azana bino. Je suis votre humble serviteur, l'évangéliste Emmanuel Kisema. Depuis la RDC, tozotambusa maombi oyo depuis un certain temps, par la grâce de Dieu, tozali mikolo nyonso du lundi au vendredi en live na Facebook. Ndeko nyonso zana posa to solo la to tikala en contact pour na makambo etali bonzambe numéro zali liboso na bino wana okiko bengango à n'importe quel moment eza numéro WhatsApp pour tikala ka polele. Il y a pas de secrétaire ngai moko na yambaka téléphone à n'importe quelle heure pour na ko solo ape pour na ko sambela na bana nzambe ko banga te to senga ka offrande te to senga pa action de grâce te to senga eloko te soki nzamba pamboli o pamboli biso c'est une bonne chose. Ko banda mois de mars bien aimé dans le Seigneur toko sambela awa liso na compte na Emmanuel Kisema te mais toko sambela na page na biso to fungoli Emmanuel Kisema Maombi TV na sengio kota déjà na Facebook luka page na biso Emmanuel Kisema Maombi TV s'abonner déjà na kati parce que to ça déjà ba réforme à partir du mois de mars compte na biso baba to ça la sous vidéo te alors to tomber mbala moko na kati ya page na biso et pa oto banda ko sala ba vidéo pe makam na biso nyonso donc ezaloko la chaîne na biso ya télévision. Sur ce aussi, tout ça dans ma canicito Luka Bisika, tout ça vraiment plateau na biso, tout ça studio na biso. Moto nyon se sentir capable, ya ko soutenir œuvre oeza musala nzambe nga na olala kunate, na rolia kunate na mema mwasi na banate, mais ngi kana dissocier musala na nzambe, na ndaku, alors tu as besoin de un plateau moko ya bientôt installé biloko nyonso ya kitoko ya bien autozala kanango, alors il nous faut de l'argent. Moto nyonso monike ozana posa ko soutenir musala na nzambe, to lo biango awa parce que sengel to bango liboso na bino, vous pouvez nous contacter na numéro wana pour que biso nyonso to participer na katali kamboyo. Merci, bonne nuit, to kutani na 5h lobby pour que tous attendent à quoi adorer Nzambe na kata prière na biso bengi vac vrai adorateur du Christ. Bien-aimés de les Seigneurs, je vous aime beaucoup, je vous porte dans mon cœur, j'ai prié pour vous. Nzambe nangai apambola bino bolingo pe bo Nzambe na ye e banda ko régner na kati e mabota na biso. Abonnez-vous sur notre page Emmanuel Kisema Maombi TV pour nous permettre à biso to sala ba vidéo ya malamu pe to sala makambo nyonso ya malamu. Merci bien-aimés de les Seigneurs. Butu malamu na kati ya banda kuna bino. Kolo apambola bino, tika bola la malamu par la grâce de Dieu. Merci.